Banda jour wana ezalaki mpo tovoyageaki, je crois, le 31 juillet, orchestre voyageaki. Banda jour wana ti lelo, nasolola so na Fally te. Version. Ni na faux. Téléphone et archi faux. Eza lokuta, eza contraire na vérité, eza droit chemin te, eza oblique chemin. Donc ata mokolo moko te tosolola na petit na ngai, mon petit que tout le monde sait niveau na nalingaka petit wana. Mokolo moko te tosolola na ye makambo ya mise en disponibilité banda Meilleur musique ya chanteur du Congo. Congo, azali Kofi te, ali musicien Kofi. Fally Ipupa DiCaprio. Et naza vraiment na esengo quoi, donc Soki babi na yo Kofi sala Ligue des champ finale ya Ligue des champions ya bayembi ya Quartier Latin. Banda nanu Cindy Ferre. Babia donc tia baomba, oyebi omba. Omba na ye, omba lipasa. La famille, bonjour, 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 bonsoir, bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette vidéo. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va. Je sais que hier, je ne vous ai posté qu'une seule vidéo dans la journée. Alors aujourd'hui, je me suis fait violent. J'ai dit, I give you two videos for today. N'est-ce pas? Je vous donne deux vidéos pour aujourd'hui. C'est très, très, très important. Likez, commentez, partagez massivement le lien de la vidéo parce que ici, il y a à boire et à manger. Toujours ça, la retour moko très, très, très rapide sur l'affaire Kofi Olomide Fally Ipupa. Au fait, namona nanga makambo, namona motema mabe, namona harcèlement oyo ekomi eloko mosusu. Naza na baaudio, naza na bacapture et puis également naza na baséquence ya sortie médiatique, naza na baséquence ya sortie médiatique ya bato oyo baza baemployé actuellement officiel ya Kofi, pour que ntango na kotia, ntango na kobanda koloba awa, moto aya koloba te, moto aya koloba te, moto aya koloba te. Bolike, bocommenter, bopartager massivement lien ya vidéo oyo. Surtout inviter le maximum de personnes à nous suivre. Salutations à vous tous, hein, vous qui me suivez de partout, mes winners, ma communauté, ma sponsor officielle Maman Maliane et également mon manager le King Akai Mobutu et toutes les personnes qui m'aiment, qui me soutiennent. Les nouveaux venus, je vous conseille de vous abonner massivement, massivement, massivement. Donc voilà, bon, liker, bon commenter, bon partager. Quand j'ai le temps, quand je le peux, je vous mets des séquences sur Facebook ou sur TikTok. Quand je ne peux pas, en tout cas, c'est très difficile. I'm very sorry. Donc, so guys, likez, partagez massivement le lien de la vidéo. La famille, avant natia ba audio, tokobanda na likambo ya 120 000 $. Na olinga bolanda émission otina suka parce que le meilleur est pour la fin. Bocomprendre pourquoi na obanda awa. Bolike, bocommenter, bopartager. Totala séquence oyo. N'est pas annulé mais reporté. C'est quoi la cause principale? Bon, d'abord napesi bato tu mbote balanda nga. Po bacause ya mike mike mpe eza na tuni la cause principale. Napesi bato tu balanda nga mbote. Napesi Nzambe ya misi ya Kongo Kofi Olomide mbote ebele, mama Sile Dese Pamada Mamboka, napesi ye mbote ebele, mama Marie Farlon, papa Roger Bamba ya Sandra Kazadi, lisasi ya suka. El Chapo. Donc soki mpena Sandra babali Kazadi. esili, azwa mabanga bambi yo ya Sandra. Sandra Napesi mama Kazadi, mbote El ebele, papa Chapo. Ange le Sage. Bon, problème eza boye: nga nafandi ka boye, amoni ka telefone ngo esoni, producteur abengi nga, producteur abengi nga: "Olandi yo communicateur?" Nga biwa o nazwi numéro na yo, basengi numéro na ngo, nabengi yo, leka na TV mpena alobaki heure oyo toyokanaki mpona concert, ke concert ebanda 21 heures, esila minuit. Bapreski biso te, tobanda 16 heures, tosisa 19 heures. E producteur abengi ngai, e nabengi boss, nazwaki Kofi Olomide te. Bango nabengi Tantine Bobet, oyebi légende. Nabengi ye, tosala émission, napesi information oyo producteur apesi nga. Nzoka akosini nga. Nzoka Ozala mwa pembeni ya micro. Ah, Hein, po merci. bayoka ro mpenza kitoko. Nzoka payani producteur akosi nga. Nzoka ezalaki bongo te. Ezalaki ke non, producteur azalaki na mbongo ya bainstrument te. Ah bon? Bien sûr. Landry Zela na kati napesaki na kati communiqué ya oyo place avant wana. ya makambo ya ba ya kie mpona ba heure. Moto abengaki nga producteur mpo abenga ngai communicateur ya Kofi. Producteur azali na mbongo ya bainstrument te? Azali na mbongo ya bainstrument te. Producteur wana, à part Kofi Olomide, asa produisa mpe baartiste musicien mosusu En tout cas, ya nayebi minene. te. Parce que ndenge nini artiste ya monene ya mboka neti Kofi Olomide, il peut faire confiance à un producteur oyo peut-être CV na ye mpe toyebi yango mwa bien te? Sikoyo producteur ayebisi na Kofi ke defisanga 50 000 dollars na louer bainstrument, tandis que aza na niongo Kofi ya 120 000 dollars. Adefa ye Kofi nini po ya 120 000 dollars? Ye moko producteur ayebi maloba. D'accord, wana secret. Eh, sikoyo ezalaka te ndenge oza niongo na nga 120 000 $, oyo ofuti nga niongo na nga te, mais na pe so 50 000 $. Eloko esalaki concert ezala reporté yango wana. Mais soki tokobeta année prochaine na février, Kofi moko aza patron, akose produire. Mais nde na ote kobana tout à l'heure, Kofi, ouais. Kofi Olomide, c'est pas Bon. n'importe qui. Patron de En tout cas, j'espère que vous avez suivi la séquence. Il s'agit de quoi? Comme vous le savez, concert à Cindy à Genève ezalaki annulé. Alors, dernièrement, nasaleli bino émission oyo, De Longue Jambe, moko ya ba communicateur ya Kofi alekaki na émission. D'après De Longue Jambe, au moins nde tosali ata effort te, tokangi Kofi na bato ne lokuta. Tangu basalaki annonce ya annulation ya concert, bolanda nga très bien. Bango bakomi report. OK? Indépendamment de la volonté de Kofi, le concert a été annulé par le, a été reporté par le producteur. Ok, pas de problème. Bato baya kolobela Kofi, omoni garçon babenga De Longue Jambe, makolo milai, ex amanike, oyo abetaki Landry. Asali émission. Na kati émission a relaté oyo nga nalobela na bino l'émission précédente, que Kofi asengaki producteur 75 000 $ ya cachet. Producteur avançaki Kofi 30 000 $. Ntango avance Kofi 30 000 $, ntango avance Kofi 30 000 $, après bakomi kokota na bapréparatif et tout et tout. À la veille ya événement, asilisi kutu reste ya mbongo ya Kofi te, azobenga Kofi, ayebisa ye kaza na problème ndenge aza wana, aza na besoin kolouer bamatériel, bato bazoya te, banani o bato faya baya na bamatériel quoi, bazoya te. Alors ndenge bazoya te wana, baexige apesa bango mbongo na bango nyonso pour que bakoka koyela ye matériel, sinon balivre matériel te. Alors il a demandé à Kofi à prêter 50 000 $ po akoka kosisa babilo ya mike mike, après concert ozongisela ye. Kofi le roi atimba, amoni yango anormal. Au fait, mbongo na ngai moko kutu osisi te, ngai nde biso 50 000 $. C'est comme ça que Kofi ayebisi: je ne sais pas te prêter cette somme là. Et producteur, bango balali, balamuki, basutuki que producteur a annulé concert. Wana eza version na bango. Donc wana producteur andenge nini? Comment est-ce que yo koki koya et tout et tout, genre producteur aza escroc? Wana ezalaki version na bango, wana eza version ya De Longue Jambe. Asali émission, a expliqué likambo wana. Je pense que je vous ai fait une émission où j'ai dit: mais comment vous expliquez que bino boye koloba concert eza reporté indépendamment de la volonté de Kofi, sachant que boyebi vérité? Si le producteur a reporté concert de manière aussi brusque, comment vous expliquez que boyebi raison et au point boya koloba eza reporté pendant que eza annulé? Et puis après, besoin kokosa bato eza annulé, sachant que boyebi que bobebani mpona makambo ya bambongo. Et comment est-ce que producteur Kofi akoyaka kaka baproducteur ya mabe? Nzoka version mosusu lisusu eye. Comment est-ce que bato nyonso baotravaille na même administration, même équipe, bayokani baya kovictimiser vieux? Mpo na omona esika lokuta eza, producteur yango aza na niongo ya Kofi ya 120 $. Bocomprendre awa mpo ani na bande na séquence wana. Na kati ya émission oyo bayambi ex ya Kofi, Marlène Kasanga, na liste ya basi oyo bato oyo Ronsard atangaki, atangaki mpe Marlène. Donc Marlène, ex ya vieux, ayambi employé actuel ya vieux, mpo Marlène mpe na liste ya bato babala. Ayambi Landry. D'après version ya Landry o producteur ya Kofi, hein, abengi Landry, ayebisi ye: okende kopesa programme, lobaki concert eza so mpe so na 19 h te, mais na 21 h, pendant ke ye na Kofi kuna bayokani mpona makambo ya mbongo te. Ye ntango amoni ke producteur alobi, ye mpe ase précipité, asali nini? Ake koannonce, alobi. Nzoka réalité, basemetaki d'accord nano na Kofi te. Et puis aza na niongo ya Kofi ya 120 $. Kofi alobi omata na podium te. Alors esika wana, ndenge navandi, nakoti kuna badetail te. Je pense que boyoki explication oyo apesi. Un simple individu ayaka koloba makambo afali na réseaux sociaux. Boza sûr que producteur ya Fali, Gérard Druot, azwa telefone, abengi nga Demeure po ayebisa nga: Demeure, namoni osalaka baémission sur Fali na réseaux sociaux, hein. Kende olobaka concert ya Stade de France afali ebanda esu 18 h te, ebanda 20 h. Gérard Druot. Allo Bev, kende opesa sango kuna que concert ebanda sur 19h te ebanda 21h, eya na sens. Allo Mombaya, wana Gérard Drueux hein. Allo Mombaya, kende kopesa sango kuna répétition fallait obanda sur 12h te ebanda 14h, eya na sens. Donc pour producteur ayeba déjà demeure par rapport à Fally. Ayeba Bev Mombaya par rapport à Fally, ça veut dire que Fally a présenté biso lokola nani équipe na ye. Et puis ti bakoma na niveau obenga c'est que producteur wana Fally ayebisaki ye ke bango nde baza équipe ya communication, baotravaille na makambo na nga, bango nde baza bato batravaillaka na nga, donc communique par eux. Parce que même équipe ya communication ya baréseaux sociaux bakokota, ok, bakokota na en contact directement na producteur te. Il faut ozala proche mpenza ya artiste neti boye. Le mosusu kutu nde bato bafali bazalaka na le mosusu. Gérard Drio amona ata nano fiston koloke te, amona koko Dilaso peut-être na nsima. Fali ayebi rôle ya Dilaso te. Le mosusu mpe atikala mpe na kosolola peut-être na bagénéral Kelly Charleston te, par exemple. Donc limite na ye eza peut-être Soule Kauka, peut-être même ku Soule Kauka mpe te, hein. Peut-être même que Gérard Drio asola mpe na Soule te, mpo Soule kutu azala ne mpenza mpenza na poto te. Peut-être limite ya Gérard Drio, bamano, bamadina na équipe oyo ya Fali mosusu, parce que Fali a une très grande équipe, il a une très grande maison de production. En fait, bato mosusu toyeba bakomona bango te mpo baza banoir mpe te, et puis bapréféra mpe kozala mpe distrait discret. Donc ti producteur akóma na niveau osimba téléphone, abenga balandre, donc baza baemployé officiel ya nani? Ya Kofi. Sikoyo kuna balobi niongo ya 50 000 $, awa ekomi esu niongo ya Kofi eza ya 120 000 $. Bomoni ke nyonso eza lokuta, mais bameme personne baoya baosala émission, baoloba Fali moto azalaka na nsima vie ye, moto akombataka vie ye, moto asalaka boye. Ndeni bino nyonso bosala na même administration, mais boyeba na même version ya histoire te. Comment est-ce que boyeba na baversion départagée? Mais nga parti na retenir qu'à l'instant que bato baza même en contact na producteur azoproduire Kofi, ça veut dire que de manière très officielle, oyo nyonso bango balobaka eutaka kuna, parce que baa na bainformation makambo ya Quartier Latin oyo babetaka kaka Kofi nde fo ayeba yango. Na bato basala na Quartier Latin, bango bazwa bainformation wana wapi? Bocomprendre lelo confirmation officielle ezala te. Elobi so likambo ebimi, ekomi o te, ezalaka bango te, bakoselaka bango te. Aujourd'hui biso na bino toyebi lelo vérité. Nakangi parenthèse oyo, tokei sikoyo awa. Bon, ah, sikoyo toye. Lorsque nasalaki émission oyo, natiaki audio ya 11 minutes. Après wana baretour eyaki, mambo mama Sandra eoccupaki nga, nazwaki ntango olobela yango te. Lelo nazwi temps, nabandi journée na nga awa. Ntango nasalaki makambo ya audio ya 11 minutes, nasali analyse, esili, esili, esili. Nzoka na nsima bato ya Kofi bakendaki, bazongelaki Ronsard. Bato ya Kofi bakendaki, bazongelaki Ronsard. Ntango bazongeli Ronsard, bake koloba na Ronsard makambo na audio batangi na nga. Nazotia baaudio, toyoka, parce que après moi, Ronsard a fait d'autres sorties médiatiques, il a parlé comment bande kocontinue kofinga ye, bacontinue kotindelaki baaudio et tout ça. Na mama Rufa abengi Ronsard, naoloba na bino makambo na bapreuve nango. Na mama Rufa abengi Ronsard et apparemment audio wana ya 11 minutes edérangeaki makasi, esui mpenza, parce que en dehors ya baaudio naotia bino mpe baséquence ya basortie moko boye tokolobela awa. Mais tobanda nanu na baaudio. Donc bazongeli Ronsard te, bake kotombokela Ronsard. Comment est-ce que Ronsard azwi audio ya 11 minutes wana, apandi yango, atindeli biso bademeure, ngai demeure antivaleur? Ok, bande likambo audio ya 11 minutes wana, na koexpliquer yango awa, mais c'est quand même parti. Écoutons, hein, écoutons l'audio, comme ça on va avancer. Messi Ronsard, yo ozoyoka te kosala mopao bémission. Nasalaki audio oyo panzi wana mokili mobimba, opesi antivaleur mosusu wana demer, opesi lisusu audio mpo apanza yango, aloba n'importe quoi. Yo ozoyoka kaka te. Nasi napesaki yo ultimatum, tika makambo osala. Ozoyoka te, toujours ya kolekaka na mwa émission na bino wana, olati mwa chemise ya kala, oleki na TV mpo régler Kofi bacompte. Et puis soki Fali mpenza tolobi apesi yo visa yango ya solo, bon, même je pense pas ya opesi yango mpe, apesa mpo ozwa mpe moral na ye te, opesi mpe te. Voilà, nasuki awa. Lokola Ronsard atindelaki nga ba audio, nasaleli yango, natiaki yango na émission et tout ça tout ça, bazongeli Ronsard, azwi audio apanzi, atindeli yango antivaleur oyo ya demeure que je suis. D'après Ronsard, aza convaincu que moto azotindela ye yango eza mokolo numero oyo naza nango na telefone awa. Naa na numero wana awa na telefone. Un numéro Vodacom. Ebandi na 75 esuki na 811. Des numéros na katikati eza te. 75 et c'est un numéro Vodacom. Nalobi na bino te Vodacom yango ebandi na 1 to na 2 wana nalobi te. Un numéro Vodacom ebandi na 75 esuki na 811. Nde numéro oyo ezotindela ke ba message. Kombo ya mutu oyo azotindele ba message wana kombo na ye Rosin Kabobi. En tout cas numéro oyo ezokosaffiche. Kombo oyo ezokosaffiche na WhatsApp. Ntango ezotindelaka ye ba audio na photo, kombo ya moto yango Rosin Kabobi. Batindeli nga na ba photo misusu ya ce dernier Rosin. Me nga ntango na oyoka ba audio, mongongo nga na oyoka ya mongongo ya Landry. Elobeli oyo nga na oyoka eza elobeli ya Landry. De toute façon ba video ya Landry ekota. Boyoka, bo comparer, bo confirmer nga na ba commentaire soki bino pe bokanisi ke ba audio oyo eza Landry to mutu mosusu. Intonation, formulation, articulation, manière de parler, en tout cas c'est du Landry. Mais bizarrement, numéro oyo ezotindela Ronsard ba message ya ba insulte, ba message ya ba menace, eza numéro wana ya Vodacom ya Kinshasa ekoma moto yango Rosin Kabobi. D'où ma question est, Landry moto azoloba aosala ba audio atindeli Rosin, Rosin atindeli nani Ronsard Ngoma to eza eza Rosin wana alobaka nde lokola Landry. Et puis biloko mosusu ye Rosin wana azoloba aza lokola nani, asala na quartier latin, aza proche ya Koffi, aza nani po aloba ba information oyo po eyebana, il faut ewuta kaka Montfleury, il faut ewuta kaka kuna na kati ya kopesa ba information te ya makambo oyo azo maîtriser te. Il est qui? Napesi bino kombo, napesi bino na une idée ya numéro. Alors mokolo kombo oyo monsieur Rosin Kabobi, yeba yango ke lokola déjà Ronsard aza na kombo no na numéro na yo, soki yo te mutu ozotindelaka ye ba message ya menace et que Landry mutu azotransférele yo, omitia na ba problème puisque numéro na yo nde ezotindelaka ye. En tout cas olalola muka ozala interpellé ngonga na mokolo eyebani te. Mais soki yo nde mpe ozosala yango, ok, ko se justifier au nom de quoi? Parce que mutu oyo azoya koloba Ronsard aza mutu aviva oyo ya viva na Koffi. Engai oyo da osalela ba audio oyo ba émission oyo oyo ozobenga antivaleur, nga na mopanzi sango nalobela ba fait de société, mosusu aza na problème na ye, nga problème na ye. Donc moi je fais que dénoncer les mensonges et les menaces se trouvant dans cet audio. Donc yo nde oza na problème mpo bafoto no eza komono mpe déjà ezali sikoyo parti oyo olobi ke ye azozwa ba audio azotindela ba antivaleur wana ya bademeure neti ngai ozobenga nga antivaleur. Yo mona makambo oyo ozoloba ezolakisa yo, yo kuta oza antivaleur te. Donc yo même na sa yo eza na valeur koleko. Et puis nga naza antivaleur, est ce que ngai nde bakanga ngai 10 ans nakendaka poto te mpo na séquestra bana mibali? Entre moto aséquestre basi oyo aza condamné avec sursis pour séquestration pendant 10 ans akendaka poto te, na ngai oyo demain na oloba makambo eza koleka na réseaux sociaux, na oloba bafait de société, nani bako obenga antivaleur? Yo moko nanu soki otanga, soki otanga te, réfléchir na moto oyo akosimba basi, akoviolenter basi, aoniata basi na place publique ti opwe bakangi yo pour ça. Entre ye na nga, nani bako obenga antivaleur? Na poursuivre, na poursuivre, natanga badégâts na babavure, eh? Natanga na barando na babiloko ebele na mpo baexemple akopesa ya moto akozala défini to qualifié comme antivaleur, na moto azosala sale boulot, azobimisa busoto na monoko pour venir défendre une imbécilité lokola yo, nayeba kobenga antivaleur. Ah. Alors bolingaka te baidentité na bino boletisa yango bato, bolingaka te baidentité na bino boletisa yango bato. Ok? Mpo na kaka bongo nasuki kaka wana. Omoni sikoyo esika nga nakokende. Voilà. Donc lokola eza association ya bino na bino ba antivaleur mbano suka obenga nga antivaleur. Pour votre information, opesa yo te. Soki apesi yo ozala pena bolole na ye Fally na bino. Parce que oza professionnel te. Comment quelqu'un ozalaki na moto en réalité moto yango mpe asali yo mabe moko te. Asali yo mabe te. Mais tu passes à la télé pour o régler kaka ba compte. Ozozwa nini? Yo kasi nyonso ozosala wana ezolongola nini? Ezolongola nango eloko te. Ezolongola eloko te. Koffi il est Koffi. Bomona ata ndenge azala te, aza toujours souriant, aza toujours eh, na esengo, asalaka ba video na ye na madame na ye baza toujours bien. Bomona te kaza nde mutu moko aza pose ba bilobela ba campagne na nyonso lobela nango yere. Hein? Bokozwa mayele te bino bofanda mpe bolobaki oh mais moto oyo makambo nyonso bapo na ye mais azala toujours dans le bon, azala toujours calme. Mais vous continuez toujours ya kolobaka mabe na kombo na ye. Ezofuta bino nini? Nyonso wana kaka nzala, nyonso wana kaka pasi monsieur. Mais nalobi eh fallait opesa Ronsard visa te eza problème te mais kaka bino moko wana lisusu Ronsard asalaki Schengen c'est pas grave. De toute façon la, la, la bipolarisation c'est votre domaine. Mais la partie où tu dis que bomona te ke makambo nyonso bosalaki esalaki eloko te mais moto makambo esalaki eloko te boye olobele te boye odefendre te boye opesa bajustificatif te boye oloba te bamakambo moko boye interne oyo ka ye ndako oyeba donc ntango bozoya na baelema ya défense wana seke aza insensible te na makambo oyo ezokobima parce que apparemment Ronsard aderange bino makasi na otia ka baaudio oyo na otia nyonso te pour le moment naosuka kaka wa nyonso wana kaka pasi kaka pasi moto esalisa bino makambo ya boye bato oyo tozoya kogangela ntongo midi poko awa na milongola nano mpo nga otika lomona nga na tele te naoloba naoloba na nkombo moto babuzuba mpo na famille na yo na bana na yo to bamonaka papa biso asukoli alati alati chemise aleka na te mpona alobela place banda kosala liboso Eh? Moteke tosopa bino. Botika na bino makambo wana bolekisa na bino ngonga. Mission. Mais tika bato Mais tika bato balekisa na bango ngonga. Yo zala concentré. Bato baboma ngonga boyo oloba pourquoi? Bana na ye baomoni papa na bango azobima. Yo moko sikoyo famille na yo bayoki kombo lelo, identité lelo na mongongo. Yo na Ronsard nani oboma ngonga? Ronsard basali eloko te oui. Mais Ronsard ayaki kopesa avis na ye bino bofingi ye. Yango yo oloba lelo ti. N'est-ce pas? Ronsard kutu obeta lisolo ya moto ba travailler na ensemble. Yo ozobima en tant que qui? Ronsard aza na baélément pour lesquels ba accusa ye. Bakosi ye kayiba biloko ya plus de 80 000 dollars. Donc, ça y est, basala eloko. Balukisa ye ku bakangi basala eloko. Sikoyo yo ozoloba en tant que qui? Bate mpona alobela place banda kosala liboso. Hein? Moteke tosopa bino. Botika na bino makambo wana bolekisa na bino ngonga. Bolekisa air. Boko enlever eloko te na vie ya moto wana. Aza toujours na ba honneur nini nyonso azalaki nango. Mais soki bolongola eloko te, vous parlez pourquoi? Ntango baprimaka baartiste awa bapesaka ye médaille en or awa azwaka 3 médaille. Est ce que bato banda kofinga ete banda kofinga kaka bato bafinga finga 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 ntango bapesi ye passeport diplomatique akomi ambassadeur ya culture bofingaka kaka soma teke ole motu balongola considération epai na ye considération ezomata nde komata Mais bafingi ye balobi nini? Botika no makambo bosala osokola no mpe ofandi no mpe oyebi no mpe na émission oluki journaliste oyebisi etuna nga baquestion boye mpo kaka na règle motu wana afin de compte ozwa mpe rien ozwa mpe rien nyonso wana mendicité kosenga bapesa ba visa mpo kevanda na poto neti poto eza lola ezosopa ya monsieur ezosopa yo so ozalaki mayele mpenza mais so otikaki na osala baémission ovandi na yo parce que si déjà osala émission soki 4 soki 5 esi amoni yo wana esi amoni nani esi atali te bato nde bakotala bakolakisa ye bayeta so esinga apesa yo suka okotika no te ovandi mpona namona ozolekisa nde aire na yo. Olosala makambo no mosusu, nayebi te na bureau yango ovanda heure nini. Et puis ye ministre yango soki mpe ya solo yo osalaka na epa ministre soki ministre nini. Biloko yo osalaka mona yango te. Mais Ronsard o continue osala ba émission mpo botindele ba audio ya modèle. So botiki na bino kokomele kosalele ba audio. Aoya te. Alobela na bino so boye oya. Donc ye oboma ngonga te au contraire. Et puis lobi so babenge asamba. Seka na ba preuve mambo oloba po ya yebi ndaku bien. Monaka moto a travailler nanga aza professionnel te boye. To travailler na ndeni. Ah, na ba ministre yango pe. Moto kola Ronsard, eloko nini yango atrouvaki na motu na yo ya bien. Pour que azwa yo ozala soki conseiller na ye soki nani. Mais eloko nini ministre atrouvaki ya bien epa Ronsard mpo azwa ye conseil? Sikoyo fo otuna yango nde Koffi. Fo otuna Koffi, Koffi yo otrouvaka nini epa Ronsard mpo oluka otravaille na ye au point où akenda olukaka ye kaka ozongela ye otravaille na ye? Pose question wana na Koffi. Yango na bake makambo ezobima na monoko eza moto azoloba, c'est sûr que ya Landry. Parce que kipede oyo afinga ye Ronsard eyebimaka na monoko ya Landry. Et puis bino mo boyoka son ya voix. Mais peu importe, Rosé Kabobi ou Landry, moko na bino, en tout cas, à répondre de ses actes. Mais question ozo poser à bien. Ministre amonaki nini? Omonika oh ministre amonaki yango Koffi amona. Au point où Koffi alukaka Ronsard azongela ko travailler na ye. Et puis malgré ba émission so Ronsard asali. So Ronsard abi lobi azongela Koffi azongeli. So botie mbongo bo perdre. So olandeli mpe omonaka eza cope laki pire petit ya motu moko boye ya mosu leki ya camarade na ye to motu moko boye okoma na baplace wana mpona motu aza professionnel so mpenza atali yo na babiloko ozosala akopusa pembeni nete akopusa pembeni te monsieur ezosopa yo. Koffi abonga, Werra abonga, JB abonga, bato nyonso basi babonga. Bino nde bozoluka bobonga na nsima na bango, oluka osala mwa ba émission, soki batali yango mwa ba vie epesami, soki bosala ndeni mpe toyebi te. Eza soni, boluka makambo ya kosala. Eloko moko te kosalama na musique ya Congo eleki ba nzembo ya Koffi. Eza te. Ba nzembo Koffi asala ba nzembo éternel, oyo bamonaki non ba intemporel. Eza eternel ekosilaka te après ba siècle. Mais ba nzembo ya Luambo pe eza eternel esilaka te. Ba nzembo wana tokobosana yango te. Tokobosana na ya Papa Wemba. Ba Diva te, ba Djino te, ba Spirine te. Ata ya Mbilia Bel. Donc koleka makambo ba nzembo wana. Donc Koffi asali koleka mutu te. To toyokaka ba ba Johnny Hallyday. Soko ba formule 7 eza intemporel. Nyonso ba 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 like Dube nyonso basala musique na mokili oyo. Toyokaka bango par rapport ya ba concert te. Toyokaka bango par rapport ya ba nzembo na bango ya kitoko oyo basala. Kasi concert eza nini? Mopa abeta abeta concert te. Oyo deja esi asala ba nzembo ne ya kitoko ba melodie ne ya kitoko ekoka mpo na biso. Mais boti atika otya ba date. To akotika kosala na nsima. Soki producteur ala nionga 120 000 dollars. Esi ekoka ekoka nango deja. Eloko ekoki babakisaka te. Na ba fete partout des années des années ba nzembo na kitoko tosala. Soki eleki mai ekosopana. Asala wana Fally kutu azalaka te. Tant Koffi asalaka loi Fally azalaka te. Tant asalaka V12 Fally azalaka te. Tant asalaka ba ultimatum ba album na nyonso ya kitoko ba nzembo ya danze oyo toyokaka. Ba les prisonniers dormant en 1990. Fally n'était pas là. Po sikoyo nini yango oyo ya danze Fally akobakisa na vie ya Koffi oyo Demeure azoloba eh, abakisa abakisa nini? Abakisa eloko te. Akei Koffi asali bor ezanga kombo carton. Asala abracadabra carton. Na choqué bino eh. Aujourd'hui azo continuer avec madame na ye Olomide Mama si ezokende mpe kaka. Na choqué bino eh. Eloko nini Demeure azoloba oyo Koffi abakisi Fally abakisa abakisa eloko te. Est-ce que ngambo naloba to ye moko Koffi? Mais ba video eza te. Koffi aleka na émission mais Fally vraiment ayaka akutaki quartier latin na position moko pene ya kokufa en pleine asphyxie étouffe. Alors c'est-à-dire ye moko alobaka Fally akuta quartier latin na bonbonne. Ye moko alobaka Fally akufa akuta quartier latin ya kokufa na état moko boye. Donc il a fallu que Fally aya. Fally asunga ye na ressusciter quartier latin. Koffi aloba na monoko ne Fally aza ba genre ba musiciens batikaka akende boye te. Fally était devenu le pilier du quartier latin. La preuve, tant ka Fally alongo. Eloko esalaka album ya liboso ya Koffi oyo ebimaka juste après Fally et cartonné ça parce que il y avait cette polémique là départ à Fally et tout ça tout ça et nanani nanana et après oyo nyonso ekotikala na nsima catastrophe na catastrophe. Tolobi teke banzembo ebeta te, mais banzembo oyo ebeta esuka kan eh na choqué bino eh. Fally akenda na 55% na ye apporte bamemi eh. Resultat yango wana ekomi oyo aosala eza baajou ya baajou te. Nga te muna loba Koffi alela na TV mutu to ayoka kolela ya Koffi mutu to amona mayi ya miso ya vieux mutu nionso amona ba supplication ya vieux ti après tango abandi rando na Fally et puis tango baye ko se reconcilier a changer maloba mais faut voir vieux azalaki so akutani na Fally baosala video vieux agite lokola mwana moke bapesi elamba bonani lokola mwana moke amoni bala ballon ya Noël lokola amoni pain ya Noël c'est dit surexcité c'est dit tellement heureux. Eloko nyonso esalaka asala makambo oyo nyonso asalaka sur Fally neti ba bino bobima ko eza manque wana te lelo Fally a dire un mot rêve na biso na biso Fally botiki na maboko ya Ivoirien. Heureusement que Fally aye koloba na conférence oyo ozalaki ke azani nanu chef d'orchestre Quartier Latin, album wana ezaka album asali. Heureusement azani nanu te, aza chef d'orchestre Quartier Latin. Voilà. Donc aza non, je veux non, ça veut dire aza d'abord, c'est ça que je veux dire nanu elingo ba d'abord. Aza d'abord chef d'orchestre Quartier Latin, asali ne kaka album mais aza na orchestre na ye. Heureusement. Parce que koke pe kosuka mabe ke album wana na ba mifiti ebele ebele oyo nayebi oyo ba rôder autour na ye. Et d'abord le fameux David Manso alingaki vraiment ke alongola ye. Nga na tuni mais aluka Fally moko na ba coupé décalé. Jamais oyoka o producteur na biso Parion Mondenge ou bien VV ake kozwa moto ya coupé décalé. Nayebi te ba Sénégalais ba na producteur na bango, to comprendre te. Yango nga na olingi bana Congo bino mo poso nga na lobi o na lobi. Mais bayebaka ke mission lokola Fally aza mission balashaka ye ndenge wana te. Qu'est-ce qu'il y a de si particulier à Fally Ipupa pour que a mérité motema malamu wana nyonso to opesaka na ye? Ce ne sont pas des occasions que tu as données à des grands frères de Fally Ipupa au Baleka na Quartier Latin. D'abord, eza nanu simple. Fally Ipupa aya na Quartier Latin na moment moko dramatique. Na moment oyo na vie na ngai nazwa la plus grande trahison. Oyo babenga mpenza likongo na mokongo, batianga mpenza mbeli na mokongo, nakoya makila etanga me nakufi te. Natelemi lisusu. Fally ayaka na moment wana. Tango bazwaka ba mission na nga bakosalisa bango Quartier Latin Academia. Presque bango tout lelo bazongi. Alors na tuna Eric Tuti, toka na Eric Tuti, salut mon cher Eric. Na tuna ngabi mais koyela nga chanteur moko te vraiment abinaka bien, bogar, ayimbaka pe bien et tout et tout. Eric Tuti moto akenda aya na Fally le même jour, c'est-à-dire na tuni na ba 17h na 19h bakoti na Montfleury. Nalobi na ye oyebi oyemba yemba nanu ntango ayembi nayoki frisson mais nabombi kaka obika biso ba patron ba leader ya solo na bino obinaka pe abi arépondaka azoseka bi vie kobina nde nabinaka mystique. Nde namika kobina na bana misala na ngai na bakapita na ba jardinier donc biso tu toganga na ndenge moke te. Nabina ye bon lobi yaka rep ya Quartier Latin ezala propre lata costume ovie na costume te ngabi oh bon olataka taille nini abi vie banda babotanga nano nalata costume te naoyeba taille nanga nde nini c'est-à-dire aka na baimuru moko Fally okondima te lobi nango aye répétition Quartier Latin Marc okoki oyeba te soki dégâts nini ezalaka na répétition na oyo ce jour Fally ayaka yango wana garçon wana mpo na nga aza particulier quoi. Donc ti ndenge nakenda père na ye azalaka su te, mama na ye sœur na biso ya Bandal Monique azalaka mpe susu te, aza orphelin de père. Donc ye moko aloba na nga amonaka nga moke lokola père na ye mpona matanga na ye ye moko ayebi ndenge eleka na bafamille na ye bayebi babanga mona baloba yango na ba TV te. Banda jour wana ezalaki po tovoyageaki je crois le 31 juillet orchestre voyageaki banda jour wana ti lelo nasolola so na Fally te, ni na téléphone ni na email ni na fax ni na nini. Ndenge totala biso tout petit eza mwa double jeu mwa ruse moko boye petit aza le mosusu na idée na ye le mosusu abendana na ye to le mosusu asabendani na ye mais peut-être po asala vie na ye pasi te, peut-être po achoquer public te oyo eyeba ye mpo na Koffi oyo bakomona peut-être mwa ingratitude mpo Koffi andimaki kosala album. En plus asenganga bamusicien ya Quartier Latin ba Tyson, babinda, batitina, bamodogo, batalaku, Apocalypse napesa ye gratuitement gratuitement mpo eza ye nakoka kosala autrement te. Nazwa ata merci te de Blaiso, c'est-à-dire même na CD nde bakomaka na baremerciement wana namona komba bato ebele mais merci na Koffi namona te. Même oyo lemso yaka na mwa vie mon pa na rien boyoka album wana ezala te. Peut-être bato bamonaki ah poni vraiment mwana mobali oyo tolingaka ye asalaka mosala na ye bien bo vraiment boye yango wana peut-être azo kolinga koloba te mais so bato tu basi bacomprendre quoi, c'est-à-dire. Mpo na nga, c'est un petit qui est plus malin qu'intelligent. Pourquoi nalobi boye? Eza na ndenge ya kofinga moto te, ye na sens ya bato tu bayebi ke ye azozela Kofi aloba nalongoli yo, mpo azosala tout mpo Kofi asilika, eh? Bato tu bayebi mpo abima héros, abima mpenza ke ah, nga balongola nga, donc naza mpenza victime. Nga nabanda leader moko te akolongola musicien lokola Fally, mpo aza bon musicien, ayimbaka bien, asalaka mosala ne bien, asala 8 ans vraiment satisfaction na satisfaction na Quartier Latin, aranda baservice ebele na Kofi mpe na Quartier Latin. Vraiment, partout moko te soki na émission moko kolongola ye, napesaki asala album na ye. Fally, soki ozotala nga, vraiment yebisa bato vérité oyo ozolinga koyebisa te. Nayebi te soki ozobomba yango mpo na nini. Soki vérité ezali ke oza na Quartier Latin, ya koyembaka micro na droite ezali yo. Soki osengi ke okenda congé, okomi lettre, otindi, il faut réponse. Et nga nazwa même lettre te. De ton Yango azali Kofi te, ali musicien Kofi, Fally Ipupa DiCaprio. Naza vraiment na esengo quoi, donc Soki babi na yo Kofi sala ligue des champ finale ya Ligue des champions ya bayembi ya Quartier Latin. Banda nanu Cindy, Ferre, Babia, donc tia baomba, oyebi omba. Omba na ye, omba lipasa. Rêve ya Kofi oyo atikala nango na aréalise te, so bapesi yango lelo. Donc participation nyonso ya Cindy na Quartier Latin eovaloir rêve wana te. Eyaka feat ya Fally ndenge akomi Fally. Regret ya Kofi ezalaka wana, c'est-à-dire ye alukaka ata baosala album te. Il aurait souhaité basala album, mais ata baosala album te, basala ata feat. Mais lokola ozwaka yango te, eza na eloko erongeaka te, erongeaka ye te. Lokola wana toregretaka kaka King Kester na Papa Wemba nde balingaki baexpliquer biso ngo bien. Demer azoloba eloko nini ayaki na ngai, bavideo eza via oyo lelo bakofi pleura. Oza na eloko bokolongola sur Kofi te, même. Esi elongwa, esi elongwa. Balongolaka eloko esi elongwa te, esi elongwa. Toza na mokili oyo biso nyonso tomonaka. Voilà. Ya aucun artiste congolais, ezala Tabu Ley, a fait des chansons à succès koleka Kofi. Aza te na Afrique oyo mobimba. Moto aza na batube, moto aza na répertoire, moto aza na donc oyo abengaka discographique koleka grand Mopao azalaka te. Aza na mwa mema rumba wapi? Formule 7 eye balobilobi awa, formule 7 elobilobi ya rumba na biso ekomi patrimoine immatériel na UNESCO. Mpo ani akomisaka yango patrimoine immatériel ya UNESCO te, eh? Akomisa yango wapi? Première certification export ya rumba ya biso banda musique ebanda, ebandi na Fally, ebandi na Fally. SNEP esala 100 ans, ezo existe depuis 100 ans. Via oloba ayebi yango te, ebimi sika ta niveau. Mais premier artiste oyo ayembaka rumba, parce que asali album ouvert, azwi certification na SNEP. Lelo Stade de France eza na artiste congolais moko te amemi musique na niveau Fally amemi. Koboya yango eza kozala abruti, eza sous malhonnêteté intellectuelle te, ekomi kozala nde abruti, kozala sans cervelle, sans instruction. Koyi koboya yango eza kozala na manque ya culture générale na oh. Une fois na siècle, tozala siècle mosusu, après tokoluka eso motu lokola ye. Mutu lokola ye oyo ayaka une fois na siècle, na siècle nde oyo aregnaka, adominaka bato wana, esi esila te. Na siècle présent, moto wana contrôle à tout, c'est Fally. Il contrôle tout de A à Z. Justement, le siècle présent, c'est plus lui, c'est Fally. Le problème, c'est que il aurait pu s'arrêter quand il régnait. Maintenant, le karma de ce qu'il a fait subir aux autres, on lui a donné une longue vie. Dieu lui a donné une longue vie pour qu'il puisse subir l'existence d'un autre plus grand et plus fort que lui. Quelqu'un qui ne réussira jamais à dompter. Moto akokomatela te, moto akokomonela te, moto akokomanipuler te, moto akokosela likambo te, moto akoka kosala oyo asala baking Kester, baTabu Ley na bapapa Wemba te. Fally aza karma ya Kofi. Ye aza les conséquences corrige mieux que les conseils na matabisi. Vous comprendre, eh? Na choqué bino, eh? Eh, oyo na siècle nyonso motu moko abota abotamaka esi esila. Siècle présent, c'est Fally ou rien. Aovivre sous règne ya Fally. Voilà. Ah. Eh, moto asali moto les premières années ya carrière na ye directement ake ebeta salle na poto. Une première année de carrière qui vaut 10 ans de carrière à Kofi, 3 ans de carrière qui vaut 15 ans, 20 ans de carrière Stade de France qui mieux, c'est-à-dire plus mieux meilleur que les 39 ans de carrière. Bozo kokango te. Eloko wana nde ezoboma bino 20 ans na Stade de France. Mais 39 ans de carrière ebetami na salle moko boye etonda te sikoyo bato balati mauve mauve lokwa ba chapelle ardente. Bino couleur ya matanga bokelata wana 39 ans ezalaki na enterrement ya carrière yango. Oyo tout ezosalama wana na lelo na musique ya Congo ba concert. Bokontinue oyo bokontinue otanga nga na bango na bino bosepela butu te. Le 78 banda osala ba nzembo ti lelo Et alors? 5 asalaka ba nzembo pe ba nzembo yango ezalaka na succès papa moto ya bongo tokobeti tokobetela ata maboko te Tobeta esila. respect envers ye te Tobeta esila. mabanga nde tokosala boye osuka nango motu moko boye apesa biso visa po tovoyage toke poto To respecte tobengaki ku grand mopao. J'espère que ozalaka deja na mosala osalaka continue boulot na yo tika boulot ezosupa yo eza soni eza soni Ronsard ochoke bango eh. Ezosopa yo monsieur ezosopa yo nga ozosola na nga oyebi no nga te oyebi nga te mpo kotikala koyeba nga te zwa lisusu audio oyo opesa lisusu demer bopanza yango lisusu bosala nyonso bosala eza ta na sens te okotikala telefone neti atombola benga nga po ayebisanga kike keloba na motu ekefinga motu bino nde motu bautilisaka bino mpe lelo bazo koutilize bino kaka bambwa koma mutu nzambe akeli yo mobali yo fo bautilisaka yo elamuka kende kofinga mutu boye kende koloba na mutu epo ozosala yango mpe likolo na yango okomi osala yango lisusu na bavolonté na yo moko mpo ke bapesa yo visa yo otikala omona nga te na télévision na bandi ofinga bato mpo bapesa nga visa jamais ok hein? Soki idiotie na yo ezosila te nga na bakisi lisusu oza idiot luka makambo ya kosala zoba. Non mais Ronsard o choqué hein. Ronsard o choqué kitoko. Eh Ronsard o choqué. Ronsard o choqué, o choqué, o choqué. Apesa esu demeure apesi. Baotikala omona o te yo bayebi yo te Ronsard Kabobi na numero na téléphone na ba photo na yo nyonso eza donc ezali so eza yo te so eza Landry te moko na bino sikoyo nalobi eh, yo moto wana eloko organi te wana eloko operdre te masolo nyonso makasi wana yo oyekoli yango wapi yo oza no moto ya milieu te olekaka na media te information ya kati biloko mosusu yo olobi eza interne surtout na audio ya 11 minutes masolo oyo ozala kobeta wana kuna na apesaki yo maloba wana parce que maloba ewutaka Mont Fleury mututu ayeba yango orientation ya maloba ewuti Mont Fleury mututu ayeba yango na atindaki yo etali yo Ronsard yango mpe abi asisi na kokamola bino te abi aza nanu donc otindeli audio moko aye otindeli audio moko aye donc bo kutu on dirait semaine prochaine mpo neti nga nazwi ba audio mpo komona ngai etangami makasi ondenge nga na choke bino mpenza sikoyo nalobi boye nano bandi owangana te nga batindaka nga te nga nayebi na nga te owangani nanu te zala calme kozala presse te sikoyo Ronsard alobi que semaine prochaine lokola tour abeti masolo bato bamona bakanisa komi historien semaine prochaine na bapreuve eya eh, semaine prochaine mpena bapreuve ezoya semaine prochaine eza mpo nga nde mpena mingimingi baexclusivité na mwa 2 3 chaîne mo atangeli nga on dirait pas Charlie Prince on dirait n'est pas Franck Stemay donc aoleka mpo nana boduga olinga te lisolo kutu ya bubuli yondela nana boduga boya ya Ronsard na bacapture na baaudio na bapreuve na baconversation ya baappel na boduga olekisa te mana oboya donc semaine prochaine sikoyo tokota semaine ya bapreuve me ngai nayebisaki ye lokwa makambo eza mwa ebele mpo neti boye nga batindeli nga baelema tout ya makambo ya nani akunda baparent ya Fally naza na badossier nango tout epi badossier nango wana nazwa yango avant oyo likambo ya nani akunda baparent ya Fally eloko nini eleka ya solo je vous dis naza nango tout lobi samedi. Nzambe apesa nga makasi demain samedi na ko alignele bino yango mpenza boye. Lobi na pokwa eza émission na nga butu 19h 20h ezala en ligne. Lisolo ya ba parents. Donc je vous dis vieux olimbisa pour na oloba. Vraiment fallait olimbisa na oloba. Na na audio ata ya 50 minutes. Oui. Donc voilà, des sources sûres na ba preuve. Ya makambo elekaka. Sikoyo Ronsard nga nayebisaki na bino kwa makambo eza nanu mpo na nga belema nyonso oyo oza nango tika via fete Noël na bonane na mwasi ne na bana ne mais tozala kaka na janvier soki toleki le premier le 2 le 3 année banda na yango. Donc azo réfléchir, mais jusque la date officielle eza semaine prochaine na ba capture na ba preuve na ba audio toleka. Bobongisi deontologie na bino oh. Likolo ya mendicité, likolo ya kosenga visa. Oh. Mawa akataki kaka te. Famille bino bambola mbola biso bobala azolioka baboye mpona kozwa visa, il faut aleka na TV arégler Kofi bacompte. Soki ozoloba ngo mpo ozozwa nini? Osala mon cher. Ezosoma makasi boye. Ndimi pourquoi? Te osalaka na ministère eza makambo ya lokuta na ndimi te. Tozalaki vraiment yo osalaka na ministère ok, owelela okoluka visa te, okoaloleka na TV te mpona koloba makambo ya boye, mais c'est tu souffres. Oh. Ocomprendre, tu souffres peut-être na mwa mwa combien combien ozwaka wana, ozolia na ndako na wana mwasi no soki na bana soki ndenge. Ronsard yango mpe lokola aza baba te, boyoka réponse. Tozwelanga visa. Non, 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 attendez, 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 attendez. Tika, pardon, tika. Bobongisi déontologie. Non, non. Monsieur, zwa mpa mosala ya kochanger banumero, okomaka komaka, mais il fallait osala. Apparemment moto yango aochange change banuméro de téléphone, hein? Jusque là toza na koseka bobi. Il fallait osala no mpe na numéro. Oh. Monsieur, bon, zwa mpa mosala ya kochanger banumero, okomaka komaka, mais il fallait osala no mpe na numéro ka osalelaki ya liboso wana. Mpona blokaki yo te, na otikaka mpe obloquer bino te, na obloquer mpe motu te. Soki makambo yango nazoloba ezoswa te, ezosala nango mpasi te, alors pourquoi vous vous intéressez à moi? Question. Pourquoi vous vous intéressez à moi? Question. Naluki numéro na bino te, bino nde boluki yanga, donc ça veut dire que je suis important. Voilà. Et puis pour ta gouverne, pour ta gouverne, hein, luka nanu ye moko nanu moto oyo ozoya kolobela awa, oyo ozoya kobomela nzoto awa, luka nanu ye moko otuna ye nga. Qui est Ronsard? Hein, luka nanu ye moko otuna ye nga. Nalingi otikona koexpliquer yo vie na ngai te, parce que c'est pas la peine. Ngai naza na mposa koyeba vie na yo te, donc ya ngai mpe naza na ntina ya kotalisa yango te. Mais kende kotuna bamusicien ya Quartier Latin, kende kotuna na Kofi Olomide. Ntanga nazalaki na ye, je ne dépendais pas que de lui. D'ailleurs, je dis que je ne dépendais vraiment pas de lui. Mpo nazalaki kofanda na ville. Eyeba ndako ya ville ezalaka combien? Eyeba ndako ya ville ezalaka combien? Nazalaki kofanda na ville. Tuna bamusicien na ye, tuna bato oyo bazalaki kuna période wana nazalaki wana. Donc koyela nga so bamessage no te, oyoki? Koyela nga so bamessage no te, kokomela nga lisu te, po yo moto okopekisa nga te, yo mpe moto okolobela ngai quoi que ce soit te. So alobi nasala ata 15 000 émission na kosala. Voilà. Ata ya ofele na kosala. Nga naki koflatter visa epa Fally te, ata soki na flatter yango sikoyo, yo problème no eza nini? Voilà. Problème no eza nini, Otuni vraiment ndenge na vivaka avant bana osalelanga ba voice, bandaka kose renseigner vraiment bien, bandaka mpena kose renseigner bien sûr nga bongo ya kosala ba message. Bandeka wana na ye moko Kofi nano ape bongo bano tuna bato mosusu. Ntango ozotanga batabu ley ozotanga bato mosusu ozo evite kotanga Fally te po ozo evite kotanga Fally po nini? Po aza cauchemar na bino aza cauchemar ya patron na bino ya leader na bino aza cauchemar na ye nga nde naza kozala na ye nga nde naza kosolola na ye nga naza kokende kolobele makambo na TV donc nayebi ke aza cauchemar Fally aza cauchemar na ye bokochange yango te bokolongola yango pe te Voilà. Très bien. Boko changer yango te, bokolongola yango te. Très Ce n'est bien. pas en vociférant, ce n'est pas en, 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 en s'agitant. Vociférer. Nde bokanisi bino bokoya koconvaincre bato. Soki ezosala bino pasi te, mais bobeta kara. Voilà. Bobeta kara. Bato na bino boleka so te mpo ani baleka ti. Baleka ti, baleka so te mpo ani. Baleka. Nga nafingaka te. Olobi ba chemise na ngai nzoluka mawa na yo hein. Tala nanu elamba yo olati na profil na yo. Hum? Tala nanu profil oyo na omona na Facebook na wana na nini na po namonaki kombo na yo na tiraki ba photo na Facebook. Nafingaka te. Oza mwana mobali nakofinga yo te, oza mwana mobali neti nga nakofinga yo te. Mais ntango ozoloba na nga ke oyo ba chemise na yo ba nini eza mawa mingi nsima ba clavier oyo epesa bato ba pouvoir epesa bato ba possibilité ya ko s'adresser kaka na bato na facilité boye. Voilà. Yo pena en face na nga boye okoloba na nga yo. Jamais. Hein? Jamais. Yo na en face na nga boye yo oloba na nga. Soki nayaki nde koya kofinga Fally to naye kofinga musicien mosusu yo oloba na mambo ozoloba na nga wana okoloba na nga yango mais lokola nazo ko expliquer ye oyo azali mpo ye bango nde baprovoke nga nde yo oloba na nga kono eh, naza zoba oh bonga na ye soki nga naza mayele naza mpe na mposa ozala mayele te yo soki oévalue quotient intellectuel na nga ke naza zoba to naza mayele echange nga nini hein na yo tika CV epa noko na bino to epa koko na bino po bozwa nga na mosala nde sikoyo fo nama na kobanga ke yo fo apprécier CV na nga to yo fo apprécier conseil intellectuel na nga Voilà. yo moko nani koyoka nanu expression na yo kaka na ba voice osala na lingala kaka na osentir déjà ba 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 faute ya mwa ba mots oyo ozomeka koprononcer na français na osentir ba faute mais yo nde moto ozoloba ke oza mayele yo nde moto ozo évaluer ba intelligence ya bato yo Aleki yo. Mais bien sûr, nakotindela yango demeure mpo otangi mpe nkombo na ye, nakotindela yango mpe nakopesa ye nkombo na yo. Enga naza ata na Nakopesa ye na problème te. bafoto na yo oyo namonaki na Facebook no mpo ata oki obloke yango desi na enregistraki yango. Donc nakopesa demeure bafoto na yo, nakopesa ye eh, nkombo na yo, comme ça akotanga na nkombo na yo, akopublie na bafoto na yo. Bino bosala guerre na nga hein? Yo pe zwa voice nanga pe na tambusa ngo bino bosala guerre nanga ekosuka biso nde na ba justice te po boko supporter te boko supporter te moni nga na zobozi te oh bato nyonso balingaki lelo bino okanisiki nga naza bango te oh ozo comprendre nga na bango te do bosakana na nga te bosakana na nga te boleka nzela na ngai boleka boleka soki omoni emission kasi ya ngai kotalaka no te ozotala yango mpo ya nini eh? mpo oza vraiment branché na baémission mosusu nasala soki depuis mokolo nini oyeba yango lisusu te na mokolo bazodiffuse yango nazoyeba te mais yo ozolandela yango nyonso seke ezoswa yo ezoswa seke ezoswa yo alo eza mbano ya suka osalelanga bavoice ok eza mbano ya suka ozosalelanga bavoice yango nalobi ke no na mettre bino na défi boleka so bofinga nga te boleka so bofinga nga na tv boleka so na tv bofinga nga Fally azopesa bino azozangisa bino pongi wana aleki Koffi kobanda ati kuna hey. aleki Koffi kobanda kobanda na mwanda ti na Océanie aleki ye so ngambo nalobi yango yo zwa voice otambusa Fally aleki na tout aleki na tout ok eh nalobi yango sikoyo aleki na tout aleki na mbongo aleki na koyemba aleki na succès aleki na banzembo aleki na baprix aleki na tout na batrophée na barichesse na baentreprise na bapreuve à l'appui légende azanga te école ya maternelle akoma mokala ya nani ya Fally te ye nde mpena fanatique pendant ke baninga génération nde baa na bauniversité bayusundur. Amoni Fally alati chemise moko ya Dolce Gabbana ye pa ke luka. Amoni Fally Fally alati eh, Versace ye pa kosomba yango. Amoni Fally alati eloko moko boye ye pa ke kosomba yango. Amoni c'est à dire que ndenge aza wana tout ce qu'il fait il copie les, il copie Fally. Oh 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 le guide le guide. Tolobi ke Fally azali idole na ye tomemi lisumu to tofingi ye. Ah là là. Tolobi kaka ti. Totanga nombre de émissions oyo ye asanzoli Fally. Hey! Hein? Banda Fally alongwa na quartier na te. Tobanda kotanga nombre ya ba émissions oyo ye azosanzola Jesus. Et puis yo olakisaka combien d'émissions oyo Fally Fally asanzola ye. Tobimisa ba nombre de nzembo oyo ye azobwaka Fally. Pe yo bimisela nga ata nzembo moko oyo Koffi atangi ko nani Fally atangi kombo ya Koffi Olomide. Oh. Tangelaka ata nzembo moko. Banda Fally C'est abima na fort. quartier latin. Tangelaka nzembo moko oyo Fally azotanga kombo ya Koffi Olomide na kati ya Rando eza somo eh. Tala bo provoquer nga te hein. Bo provoquer ngai te. Oh. Luka eloko kolia. Luka eloko kolia. Oh. Luka eloko kolia. C'est fort. Ntango ozoloba na baki nde baministre yango seke azali boyo wana eloko ezalaka nini? Ezalaka relation te. Ezalaka relation. Ezalaka relation mpo okota na présidence, mpo okota na primature, mpo okota na baministère. Ezalaka relation. Mpo kasi ezalaka nini? Soki eza relation bandeko, soki eza relation ke boyebani aza vie na yo. Sikoyo esali nini? Esali nini? Soki Fally azopesa bato ba visa mpo bazosalela ye promotion, soki na prefere nasalela Fally promotion apesa nga visa. Ah! Koffi oyo nga nabetamela nasalela naloba nafinga bato amemanga wapi? Amemaki nga wapi? Mais oyo bafingeli ye amemi bango te. Ntango soki nga nakenda kozonga epai nakeluka visa, visa nini nakenda koluka epai na ye? Soki nazalaki na posa visa yango mpena ndenge nakendaki ndenge aza kobondela nga wana nayaki na conditionne ye ke non avant nga nazonga apesa nga visa tozoyela nga visa. Tala tika ko eh, tika pardon tika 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 navanda kimia ndeko tika navanda kimia tika nga. Wo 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 wo. La famille, j'ai d'autres vidéos à mettre, j'ai d'autres éléments. Mais tout ça la boye. Wana na on a deuxième émission. OK? Wana ekota lobi na tongo parce que on a déjà une émission à pourquoi. Comme ça na tongo na tie wana et puis na pourquoi ou dimanche. Boye pesa na ba commentaire lobi na pourquoi na 20h ou dimanche na tia lisolo ya nani akunda ba parents ya Fally. Si on a lobi boye, vieux Ronsard, vous oza mobali, mobali nde boye, tu te laisses pas manipuler ou marcher dessus. Sikoyo nalobi eh, bino bato ya vieux Quadra bino. Soki bozali mayele, bolingai bo éviter Ronsard, bosalo nde boyoke te, bocalculer te, bomone te. Comme ça tango bosala bongo, Ronsard otika osala ba sortie médiatique. Au fait lelo ata Gaulois, ata Spiritas, ata Wengemen moko to oza d'accord na bino kobaka Koffi aleki Fally. Botala no ba mensonge nyonso bozwa omema même sur annulation ya concert na ye. Vieux a grand à une certaine époque. Il a fait ce qu'il avait fait. Aujourd'hui, il n'est plus d'actualité, frère. Comparaison na compétition boyo osala wana bomi yo ki sa passe. Bokelela na osala na bino oyo boteka ye 500 billets wana. Bolanda no wana. Ozo comprendre? Eloko esala que bato bazongisa biloko dans les rails, bazongisa makambo dans les rails, eza à cause ya ba propos oyo boyo obimisa boyo ternir. Bino na époque oyo toza bo diminuer mutu te. Namoni ye sortie médiatique à Landry na oya. Na Marlène Kasanga na oya. OK? Bomona te ke bino nde ntango boya koluka komatisa vieux boye borabaisser na vérité. Parce que ntango bino boya komatisa ye na baargument ya lokuta, bato bapesa bino baréponse ya, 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 ya vérité oyo ekorabaisser sikoyo vieux. Botanga bakombo ya ba ba demeure te, botanga bakombo na ngai te. Par exemple, nga mpenza botanga nga te. Parce que nga naka nakoka komaske vérité te, na oyo oloba bosolo moko boye oyo koswa koleka. Oui, atindeli nga ba audio. Surtout que comme na nga eza na kati nazwi yango mpenza. Donc bino bolingaki audio wana ya 11 minutes oyo bozo souhaiter liwa ya Fally, bozobaka Koffi akufa avant Fally akufa avant Koffi, bozolingaka audio wana babomba yango. C'est que bozali na ba intention na nsima. Audio bozo rabaisser Fally wana. Stade de France Fally était tellement kento que bozo raconter ba ineptie sur ye bolingi babomba yango. Mais moi j'ai honte à votre place au fait. Bino mutu bwana numéro 1 bwana mutu éternel akufaka ata azalaka kaka otika libanga na mokili. Panika nini so boyoki bato ba biloko te baoloba. Normalement so oza eloko yo oyoka et puis kwa likolo oyoka makambo eleka na se te. Ndeni bolandela makambo ya se makasi boye. Donc vieux conquérant na ye ya vie etikali Fally. Amona lisu ba wera te ba wazekwa te ba JB te ba ta génération na ye te ba vieux Jossart te ba Reddy Amisi te. Fally. Il faut boyokela yango soni. Moi à votre place j'aurais honte au fait. Et puis match yango tout bobeta bopola kaka. Une chose est sûre que eloko echangeaka te 20 ans de carrière à Fally eleki 39 ans de carrière à Koffi. Banda awa ti soki wapi. Eloko wana ekochangeaka te. E ba audio koleka oyo, je vous informe que eza. Et au moment opportun okay. ba audio wana ebima. Au moment opportun ba audio wana ebima. La famille nazalaki nde na temps te, nazalaki occupé. Donc makambo eleka yango wana nazwi ba capture, nazwi nyonso, nazwi photo. Monsieur Rosin Kabobi, bopema na bato baopesa maloba na bato baotinda bino boya oloba bitumba bolinga bobunda na bopema bobunda bino bato babeteli lisolo bobunda na moto aviva. Donc Ronsard et puis nde bozala wana bosepelaka silence ya Fally e Fally mpena silence na ye fo bosepelaka nango ok e bosepelaka parce que so Fally akoma otanga banzembo oyo ecartonna aujourd'hui oyo ebetaka partout dans le monde na l'époque oyo ye azalaka so boyoki banzembo wana ya vieux eke Fally akomi koexpliquer bino apport na ye na chaque nzembo bondima te. Bino bakeli bokela Fally, bopesa ye visibilité, bopesa ye nyonso, ndeni bokoka insulter. Au fait album na bino Suprématie ekiabi, concert mpe annulé, botraverse bamoment difficile hein. Alors bokeba bo, vraiment calmez-vous, calm down, bokita ok, botika vieux avanda na ngwende na ye, acontinue kozala respecté nde bato barespectaka ye. Botika koinventele existence oyo aza nango te. Oui, existence oyo bolinga bokosaka aza nango wana azalaka nango esu te. Il n'est plus que vous prétendez. Bokumisa Nzambe mpo Papa Wemba na King Kester bazala esu te. Et puis bokumisa Nzambe mpo Fally apréféré azala baba acomprenant que silence eh, nde meilleure arme mpona olonga vieux. Eloko ba King Kester bacomprenaka te, Fally acomprena. Eloko edérange ya vieux yango wana. Mais sinon j'espère que na, na réussir kotiela bino na kati ya émission oyo bavideo ya ndenge nini vieux akumisa Fally ok. Eh. Donc mpona sikoyo nasuki awa, maloba mosusu naoloba ngo na prochaine vidéo. Bokita oyo Demer aya koloba. Oui, Demer moto alobi yo obenganga antivaleur. Eh. Entre moto abwaki bilamba mama bana ne libanda nanga na koza antivaleur, entre moto akotisi maîtresse na ye studio mpo bayembela mwana na ye biologique na mama ya mwana na ye, nani bakobenga antivaleur, hein? Entre moto oyo baexemple ebele. Merci à vous d'avoir suivi la vidéo. Oh, Yahweh, kumama.